Oyo lelo tomoni akomi kosala mpe promotion ya Innoss'B mpona concert ya Madeleine. Bon, toyebi te. Bokechu. Bokechu azosala promotion, azoyemba kutu nzembo ya Innocent na plateau, je te jure. Azosala. Wana pouvoir ya koboma bitumba oyo to biso na bango. Lobi, bandeko na ngai, 6 babaluka 9, 9 mabaluka 6. Donc lobi biso na bango opesi mbwa mbwa bwe. Bandeko, boya lobi tosisa makambo oyo. Moto abangisa bino te, bobanga eloko moko te. Donc lobi tosisa makambo oyo. Lobi Boketshu Wayambo, le libérateur na kati ya France, Boketshu Wayambo, le leader de leader, commandant. Tomoni bapeti na biso, bafaux descendant nde tobengaka bango, bapeti oyo babotami na bafrance kuna, basali marche mpona soutien ya Est, mais bapekisi moto abeta ndule te. Voilà. Voilà, journée terminée. Déjà, bonsoir à tous, hein. J'espère que vous allez bien. En tout cas, nous étions là aujourd'hui. J'étais là. Il y avait la marche. Il y avait la marche et ça s'est très bien passé, pardon. Même s'il y avait que 600 mètres qui a été parcouru, mais c'est pas grave. Le débit est toujours petit, mais le but, c'est de continuer de persister et rendre la chose plus grande. Voilà, c'est ce qu'on va faire. Tu vois, dès qu'il y a une prochaine marche, venez encore, venez nombreux, plus nombreux qu'aujourd'hui. Aujourd'hui, il y avait la pluie, hein, mais on était là, nous étions là. Topoli mbula pona Congo, topoli mbula pona Congo. Voilà ce qui s'est passé aujourd'hui. Na États-Unis, en tout cas, bango to en culotte. Nga mpe lelo nalati culotte mpo namona clip wana. Nayebi te baimpression na yo. Ouais, en tout cas, impression na ngai eza vraiment ya kitoko, ya kosepela, ya komona ndenge nini concept déjà ya clip. Voilà, merci beaucoup na balandi nyonso oyo bakolanda biso partout dans le monde entier. Nayebi ke boza tellement ebele, bolingaka Héritier Ibula, représentant valable na bino ya bayaka, l'homme de bête biloko, l'homme de misala. En tout cas, restez toujours branchés sur cette chaîne oyo epesaka bino surtout bainformation ya artiste Ferre Gola à temps réel. En tout cas, merci beaucoup na bino, puis merci na bandeko tout baza disséminé, bakotala biso à travers le monde entier. Nzambe alola asali nga na yo grâce tomonana na ntongo to na pokwa lelo. Tika ete Nzambe wana azwa kaka lokumu. En tout cas, merci beaucoup na baamoureux nyonso ya bonne musique, baoyo bapesaka vraiment attention na bango, baoyo bazwaka temps na bango ya kolanda biso na badifférentes chaîne oyo tolekaka. En tout cas, merci beaucoup na madame de dame oyo aza kotala ngai. En tout cas, balobi bana Kimbanseke nyonso bovote kaka ye, molobeli na bino ya bana Kimbanseke. Balobi Olga Wangata, numéro 343. En tout cas, tovote molobeli na biso ya bana Kimbanseke. Restaurant ezalaka kaka moko, restaurant Biso na Biso 5 étoiles, epai ya vieux na nga Sims. Bazalaka ensemble na Eclipse Lomingo, toujours drapeau de lion, le pacificateur. Vieux na nga Sims, napesi yo bambote. Merci aussi à madame Laurentine Lola oyo aza kotala biso, la dame qui se respecte, Olivia mwasi ya moto 0001, Janisita Tunga Mputu Banga Muturi, le gourou du temple et du temple. Merci à Ladi Mfumu, mokonzi ya Aloste, motema ya Arlette Mfumu. Pourquoi pas mon vieux ya Loboko Mbenga, yaya ya kati, na peso bambote. Jeskin Jenga London, mama Lanita, nécessaire condoléances no, mama ni mama, en tout cas, place ozwami. Pourquoi pas mama présidente, mama Fanta Fofana, apesi yo bambote. Kale ya mboka, Yannick Kayenga, la vraie, vraie monnaie invisible. Clem Blessing, moto moko bien, moto moko trop assuré. Pourquoi pas François Kaboun oyo aza kotala biso lelo. Tokomeka mpe kosolola masolo ya l'artiste Ferre Gola, passation na ye to passage na ye na deux sorties médiatiques oyo asali bongo na kati ya Côte d'Ivoire, na Télé du Sud et puis na Télé Midi, na bandeko tout oyo balandaki ye. Tokomeka mpe. Kosala mwa analyse par rapport ya passation ya passage plutôt ya artiste Ferre Gola, et puis tokomeka mpe su kosolola concernant ya type na biso oyo eza kobima kala mingi te, mwa mbui oyo baobenga lelo système ya kikangi yo. Tokomeka mpe kosolola mpo tomoni teaser nango à la toile. On va essayer aussi ya kofongola par rapport ya bandeko nde balobi te Ferre Gola aza na tournée américain te, po jusque là abeti ne kaka trois concerts. Toyebi te eloko nini babengaka tournée na oyo bango baya koloba. Tokomeka mpe kosolola yango na invité na nga oyo aza awa, et puis tokomeka mpe kofandela album na biso Dynastie volume 2. Je ne suis pas seul à mon plateau, je suis là avec Trésor Global Moscou, oyo bandeko tu bayebi, oyo basepelaka na ye, que je dis directement bonjour Trésor Moscou. Bonjour Héritier Iboula. Bonne santé. L'homme de Beta Bilok. Yeah. Pitbull. Ouais, Pitbull na bango nyonso. Bonne santé. Ouais, santé normal hein. Nzambe abatela. Mais nayebi ke omesani na Kinshasa depuis. Mais ouais, mboka na biso. Ah. Omeli na Kine. Naumeli na Kine. Tosala makambo, tosala makambo. Oyebi ke toubeli mpe trop. Voilà. Na libanda mboka, donc plus de 15 ans libanda mboka. C'est déjà beaucoup aussi. Voilà. Donc malili ekoti mpe trop. Tobe na posa mwa moi ezonga su mwa okota Voilà. Mais tos'adapte. Mo mpe mpe de dendo ya tono. Mwa dendo ya tono. Esalaka mpe mwa bien. Mwa tige. Mwa tige. Mwa liboke. Mwa liboke, mwa tour mpe na kapela. Kapela, mwa mbulu, liputa. Lukuta, donc Kinshasa, donc mboka elengi. Voilà, Kinshasa mboka elengi. En tout cas, merci beaucoup Trésor Moscou. Na bandeko tu bakotala yo, nayebi ke oza na biso na Kinshasa, totalaki nga na yo passage ya Ferre Gola na deux sorties médiatiques oyo asalaki bongo na Côte d'Ivoire. Mpo na yo, otrouvaki yango bien to nde? Deux sorties médiatiques, na koloba trois, parce que ayaki koleka mpe su na Trace. Ouais, na Trace, voilà. Voilà. Mais avant na me kopesa point de vue na nga par rapport à question na yo, napesa quand même bato balanda ngai. Ah, bato baotala yo, tala kaka, pesa bango bambote kasi. Sita osilika. Tshunga putu. Donc tshunga putu ya malembe. Ya malembe kavutuka aya osilika papa. Voilà. Edo Santa osilika, donc Paul Tumba Ilunga kosilika, mama na biso Abedeze na kosilika. Mama Abedeze. Augustine na kosilika, donc et puis Ladi Mfumu mpe. Mokonzi ya Los. Donc topesi bango to basalamu mpo donc soki to maintenir na niveau ya Kinshasa, eza bato wana. Bama na motema quoi. Donc voilà, pour revenir à ta question. Donc na trois sorties médiatiques wana ya artiste Ferre Gola, to sentir vraiment que artiste azalaki na maîtrise ya baquestion. Ya baquestion nyonso ezalaki posé, et puis artiste arépondaki yango calmement et naturellement. C'est que moi j'ai eu à comprendre. Ozomona, donc Par rapport à maîtrise ya langue Voltaire dans les bons. Oui, donc déjà oyebi ke Ferre azalaka complexé te. Et puis biso toloba yango bien que la langue française eza nango kaka langue. Donc voilà. Koloba français, pour finir, pour nameko kokóma kote wana, koloba français ngo olobaka te ke oza intelligent, non. Eza nango kaka langue. Ezalaka, ezalaka juste po to véhiculer kaka message. Message, donc voilà. Voilà, en tout cas, nayebi ke ye moko le boss Jures Mboni oyo aza kotala nga depuis USA. En tout cas, big salutation na yo epesi ozwami. Trésor Moscou, par rapport ka ya passage wana ya artiste Ferre Gola, comment baivoirien batiaka l'artiste Ferre Gola na fait accompli? Fait accompli, je pourrais dire. Bon, eza vraiment fait accompli te, eza juste que bacomprenant ke Ferre azalaka na matière. Parce que balingaka nde sikoyo babimisa Ferre Gola matière wana. Donc c'est ça, eza nango kutu fait accompli te, eza kutu te ke non, basala yango na nkoto, baluka basopa artiste, non. Bazalaka na posa artiste po Ferre c'est un génie. Il faut abimisa oyo aza nango. Oni ntango osalaka musique oyo asalaka wana, rumba oyo Ferre Gola asalaka, rumba oyo l'artiste Ferre Gola aye à moderniser aujourd'hui, esengaka mpe sikoyo faut communiquer, obimisa yango sikoyo na baplateau, oyo expliquer bato eloko nini olambi na album na yo, eloko wana olambi yango ndenge nini. C'est un peu ça, ozomona. Donc lelo nga nalobaka yango, baivoirien bazalaka na estime trop na bamusicien congolais et puis na rumba na biso. Donc du coup baartiste lokola baFerre ntango wana plateau. Donc bakolinga vraiment mingimingi babimisa ye babiloko ya kati. Mais kobimisa babiloko ya kati, namoni bamemi Ferre Gola, bayebisi eke abetela bango Regarde moi, bapesi ye bastyle na bango. Tomoni make l'artiste Ferre Ayembi Gola yango na zouglou. Ayembi yango na, donc c'est ce que je viens de dire tout à l'heure. Donc bayebi ke Ferre aza na matière parce que déjà c'est pas la première fois. Na nini, na chaîne mo mpe kaka ya Côte d'Ivoire, Ferre ayemba Tucheze. Na quatre na quatre styles. Style, ok. Ozomona, et puis eza eloko moko elingi kolakisa ke na émission wana oyo Ferre Gola asalaka, oyo ayemba Tucheze. Tucheze na quatre styles, elingi koloba ke message ekotaki bato et puis bato bazalaki d'accord na Ferre. Et puis esengelaki su Ferre ayezonga po bande kozela, elakisi mpo bande kozela ye. Comprendre? Et puis bamemi ye sikoyo na terrain wana, mais bamemi ye sikoyo na bastyle mosusu babakisi. Et puis Ferre, il était capable et bacomprendre, et puis ils ont compris vraiment réellement que non, c'est vraiment un artiste oyo. Et donc mpona ye art eza inné et puis aza polyvalent, donc il peut faire, akosala musique nyonso tu. Voilà, akosala musique nyonso tu. Bandeko ebele balobi ke l'artiste Ferre Gola aéchappaki na question na ye ntango bayebisaki apesa définition ya rumba trap. Te, azalaki kaka wana, rumba. Balobi ke apesi explication nango bien te. Te. Bato baloba bongo, mais azalaki kaka wana, idée ezalaki kaka wana, azalaki kaka wana. Ntango alobi déjà rumba trap eza mélange ya bastyle, c'est déjà ça, c'est déjà mélange. Ntango akolobaka eza mélange ya bamélodie, atiaka déjà, parce que ndeko wana kozalaki question, peut-être même soit acomprenaki vraiment te nde. Ferre ayo oyebisi ke non, je fais déjà, donc nasalaka yango déjà. Déjà, ok. Ozomona, oza na banzembo, soki oyoki banzembo ebele, ezala na nini, na première na volume ya liboso, omona ke eza na banzembo mosusu Ferre atrapa yango. Ozomona, ezala na volume oyo ti kobima oyo, eza na banzembo mosusu eza pure rumba, mais batouche yango mwa moke. Mwa trap ekoti. Voilà. Trap, donc c'est-à-dire mélange donc ya bastyle, donc voilà, c'est un peu ça. Moi je pense que l'artiste azalaki wana. Voilà. Artiste azalaki wana. Global Moscou, mpona yo Dynastie volume 2.1, 2.2, récit total. Ya kosakana te. Ya kosakana te. Ya kosakana te. Et puis collaboration ya artiste avec ses amis de Quartier Latin, Maison Mère. Kasi te, moni couleur oyo artiste alingaka apesa, ntango azwaki vision, ekokisami. Parce que tomoni déjà bajara bastyle oyo artiste abeti déjà na kati ya album, et puis tomoni na bacollaboration epesi symbiose moko ya bien. Ozomona, moto akoboya album oyo aza ndoki. Obi mpona nini? Parce Mpona que nini? album oyo déjà na écoute ya liboso, na première écoute, biso nyonso tozalaki déjà séduit. Ozomona, et c'est la raison pour laquelle aujourd'hui soki tozosembola to mpe tozo accentuer ke album eza réussite totale par rapport à un mois déjà, bato bakangi da banzembo. Na un mois déjà toza na baécoute déjà eza eleki déjà ba 300 K. Ozomona, et yango wana eloko tokolobaki album eza na réussite totale. Est ce que tokoloba lelo bagaulois baprojectaki vraiment misu na bango mpona kosoutenir Ferre Gola à 100%, ya kotalaki baaudio ya album Dynastie volume 2 1.2, tomoni lokola makino ba 1 million de vues vraiment emati mwa rapide, bagaulois batiaki vraiment misu na bango makasi, tokoloba? Eloko eza pas, eza vraiment, moi naoloba d'abord c'est pas seulement le Gaulois, parce que boni nzembo so eza bien, nzembo soki eza bien, donc bato bakoyoka yango. Album soki eza bien, donc bato bakoyoka yango kaka. Ozomona, album oyo baaudio wana tie mati bongo, eza parce que album eza bien. Donc na badétracteur, na bamélomane na bonne musique, na bagaulois, na bagladiator et les warriors et les wangi. Pardon? Et les warriors. Beta nanu biloko ya moto. Et les warriors et les Na bawarrior mpe. Bango tout bazoyoka yango, parce que moi j'ai des amis warriors oyo vraiment so bofandi baza boye d'accord. quelque part. Baza d'accord. Baza d'accord. Bafandi mabi, ah, en tout cas Ferre asali album oyo na motema. Donc voilà, album eza na réussite vraiment totale. Voilà, par rapport ya bavente, parce que bagaulois balobaki baza déterminé ya kopesa l'artiste Ferre Gola disque d'or be disque platine. Où sommes-nous, Trésor Moscou? Parce que yo moto osalaka mingi bémission, balive ya bavente, toza koévolue ndenge sur le plan ya bavente? Na minute oyo déjà, sur le plan bavente, déjà na deux volumes oyo ebimi, toada na position bien, parce que tous les deux volumes eza na top 100 ya bameilleure vente, eza na iTunes, ezala na Amazon. Ozomona? Donc, mais sikoyo, mpona bameka kocomptabiliser nyonso tout, tobandaki kozela le deux volumes ebimi. Owa les deux volumes ebimi, tozela pendant 6 mois, totala. Tozela pendant 6 mois. Tozela no pendant 6 mois, totala ndenge nini bakonotifie artiste na maison de disque. Je crois que résultat ezala très positif. Voilà, résultat ekozala très très posé. En tout cas, bandeko tu bakolanda biso na Côte d'Ivoire, bokima mbangu déjà, mpo babi sold out esalami déjà. Mpo soki osombi billet te, ah, oya kotala concert na fenêtre, toyebi te soki otala yango ndenge nini. Donc Trésor Moscou, na bandeko tu oyo bakolanda yo, l'artiste Ferre Gola oyo déjà aza na Côte d'Ivoire, oyo mpe akotala émission oyo lelo en entièreté, na bandeko tu ayembi na bango, ezala na Maison Mère, ezala na Quartier Latin, tomoni plus bandeko oyo ya Maison Mère, tomoni mwa contre-attaque eza koya. Pourquoi Ferre Gola, à tout moment, soki asali bolamu, bolamu wana ezongelaka ye mabe? Bandeko ya Maison Mère ndeni? Bacollègue na ye? Bacollègue na ye. Bacollègue na oyo batravaille. Oyo batravaille na ye na Dynastie volume 2, tomoni mwa contre-attaque. Bon, toyebi Wenge ndenge marche, ndenge fonctionnaka. Wenge déjà, bango na bango bazala na entre bango, bazala na mwa bachallenge entre bango. Donc bon, moi, jalousie mpe ezalaka. Et puis faut comprendre que mwana ya Wenge oyo vraiment makambo neti esimbi, oyo vraiment azosala fierté d'abord ya Wenge, eza nango d'abord Ferre. Donc moi, nakoloba kaka ke eza kaka ingratitude, si je peux dire comme ça, parce que bon, moni kotanga, toko nuancer album Dynastie, idée artiste ezalaki azongisa bilengi oyo bazalaka nango na Quartier Latin. Somo yango moni abendaki, bendaki, bendaki bana mai na ye. Et puis bato, faut bacomprendre que na kobenda bango, avantage mpe ezali na kati ya projet wana. Lokola avantage eza na kati ya projet wana, bazwi mpe bakatuku bianza na kati ya projet wana. Soki bakomi kobima lisusu mpona koya batire na artiste, moi je pense que eza makala moto na mitu na bango, parce que Ferre asali oyo akosala. Tokoloba teke oki ngai nafuli bango, parce que baza baartiste. Donc nga bango nyonso batie la main dans la pâte. Voilà, nga badiscours wana nazala nango vraiment. Voilà, surtout. Mais ça, le problème eza kaka ke no bacomprendre quand même ke bango moko na conscience na bango bayebi ke bazalaki wapi et puis sikoyo bakomi wapi. Voilà. Donc yango mona obi makala moto eza na motu na bango, mpo eza nango kaka hypocrisie na jalousie. Donc, voilà, eza nango hypocrisie na jalousie. En tout cas, nayebi ke TV moko, bato ebele na kati ya ville ya Lyon, na restaurant biso na biso, ntango oza kolia, oza komela, banzaka mpe na Héritier Ibula. Boyebi ka makambo ngo ndenge ekendaka. Zeguta, l'homme de Tundulu. Tundula sikoyo tomoni bandeko balobi ke l'artiste Ferre Gola, États-Unis ekendaki, eza nango matourne te. Bon, nayebi te, ye mpo fanda libanda ya mboka, kobeta ya artiste, nayebi te Ferre Gola so azobeta kaka na commune ya Bandal. Babeta deja na baétat mpe baétat différent. Donc du coup, bato faut bacomprendre que l'artiste atiki bamusicien na États-Unis. Abeti déjà trois concerts. Déjà plusieurs concerts. Donc, plusieurs ebanda déjà na deux. Na deux, ok. Donc du coup, eloko biso toloba, toyebisa na bato wana bacomprendre que Ferre atiki bamusicien mosusu na États-Unis mpo aya rapidement arépondre na invitation. Na invitation oyo si azwaki déjà mbongo avant baconcert ya États-Unis. Oyo déjà bakangaki, bakalaki déjà, parce que tokosana te, le 25 novembre ezalaki déjà depuis kala déjà. Mais ezalaki lokola deux concerts, hein. Ezalaki le 25 novembre, ezalaki na Lubumbashi. Oyo ya liboso eyebanaka ezalaki Lubumbashi, baye koincarcérer date wana, babimisi sikoyo ya Côte d'Ivoire. Donc c'est-à-dire faut bato bacomprendre ke akati tournée po akia arépondre na invitation oyo déjà aliaki déjà mbongo. Et puis ake Kenya, akozonga, eza na badate mosusu déjà eza. Namoni le 9, le 9 na le le 16. 9, le 16, donc eza déjà annoncé. Donc et parce que bato baka comprendre que concert ecréaka concert. Concert ecréaka concert. Soki eza na réussite. Concert ecréaka concert. Soki eza na réussite, beta biloko. Soki eza na réussite, po concert soki eza na réussite te, mais ekobota te. Tomonaki bandeko mosusu babete baconcert na États-Unis wana, est ce que tomonaki bagenre ya basale wana? Non. Tomonaki bagenre baplein wana. Non. États-Unis eza terrain moko. Ezalaka trop complexe, naloba yango toujours na baémission na nga ebele. Donc eza ya bamboka moko, tout le monde aza au four au moulin, tout le monde a travaillé. Ozo comprendre? Mutu tout air tout, soki déjà moto alave, atie blouson, aye concert na yo, eza blague te. Eza blague te. Ferre aujourd'hui aza artiste oyo vraiment abeti mpe mwa baÉtats-Unis ana kala. Kala te, première fois na ye, première fois na ye. Nzala, nzala na ye. Kena par rapport ya bato bakendaka kendaka. Tomoni baplein oyo esalemi wana na chaque état oyo abeti. Donc eza vraiment très très positif na part ya artiste. Donc tozela lisusu artiste soki asilisi tourne Afrique. Tourne Afrique, ntango akozwa avion mpo azonga sur États-Unis, bomona baconcert et voilà, c'est ça. Voilà, baomona baconcert. Nayebi te oyo eza kosala bango, ezaka ntima contre molema par rapport ya réussite ya artiste oyo, plutôt oyo babengaka local artiste, lokolo pepele, lokolo kilo, ke lelo bamoni ke baconcert ekomi kosopa na zubuluza, parce que l'artiste ye moko nde ase retiraki mwa moke na scène mpo asala makambo azalaki nango. Eza nango kaka badétracteur. Omoni makambo ya Ferre. Ferre aza mwana elaka. Ya na bana mosusu basalaka makambo na facilité te. Ya na bana mosusu basalaka makambo na facilité. Ozomona, ya na moto mosusu mpo azwa peut-être 100 $, il faut vraiment apesa énergie makasi. Ya na moto mosusu mpo azwa 100 $, ozwango na facilité. Parce que bazaka baFerre, baza bato moko boye, mpo azwa ba 100 $, il faut apesa énergie. Ozomona, donc aza mwana elaka. Bacroc-en-jambe eza trop na vie na ye. Donc bapeau de banane eza mwa trop. Donc et puis artiste, bozo comprendre que artiste, même si babiloko wana tout eza, mais artiste azozala toujours na état d'esprit moko boye oyo azocontinue osala mosala na ye ndenge esengeli. Parce que ezali baartiste mosusu na ndenge tomonelaka makambo ya Ferre, mais esi atikali ya ndole. Beta nanu biloko, atika ndole. Ferre, biso tu toyebi Ferre ezalaki nyonso to Ferre akosala, bato bakoboya yango. Ozomona, bato bakoboya, ocomprendre? Mais azalaki toujours wana. Toujours actif, motivé, ok. Mais lelo toza yapi? Bato wana mpe su baya mpe su baloba lisusu, baloba lisusu te. Mpo ya nini? Bamoni déjà ke no ndeko, makambo nyonso ezokende vraiment kitoko. Voilà, makambo no eza kokende déjà kitoko, ezokende pepele ya ndenge akosakana te. Papa Hervé Ferre Gola, Jésus de nuance, Nika Boronina, Nzambe na bango, le roi de royaume Mukunga, le roi 24, kala mingi te le roi ya le 25, Accor Arena, baempreinte ekotikala. Et tozwi mpe déjà mwa ntwaka ndeko Picasse Mbaya bapesaki. Donc, des grands événements. Des grands événements ezali na 2024. Nayebi bato ebele baose pose baquestion na oyo etali retrait ya ya nini, ya fiche. Ya Arena. Ya Arena. Nasi nalobaki yo na baémission nanga mo ebele. Bastratégie eza ebele. Okoa bastratégie eza ebele, on ne sait jamais. Peut-être équipe ya Arena na équipe ya production oyo bazoproduire, peut-être basala stratégie mpo bameka kotala na tension ya concert artiste ya mboka, mpo babimisa baaffiche, mpo bakale badate. Donc bato bazala na bango calme. Naloba yango na baémission na ngai ebele, Ferre capable ya kobeta bagrande salle nyonso to ya Europe. Et puis atiki na baempreinte. Atiki mpe na baempreinte. Il est capable. Naloba yango lisusu ke non, aza artiste oyo alingaka accrochage te. Aza artiste oyo alingaka asala mosala na ye na kimia nyonso. Ozomona, tokorappeler na bandeko, na concert ya Casino de Paris, Ferre azalaki prêt abeta concert wana, mais ntango amonaki kaka bandeko na ye ya pression ya bacombattant, asala ye nini? Aretiraki. Bato faut bacomprendre que l'artiste Ferre Gola aza artiste moko alingaka motungisi te. Donc tokolala, tolamuki, soki ndeko na biso abeti ndule na ye, je crois que peut-être mosusu bakoki déjà kobooker badate, puis voilà. Voilà, tomoni mpe bato mpe babundisaka. Tomoni Bokechu oyo lelo tomoni akomi kosala mpe promotion ya Innoss'B mpona concert ya Madeleine. Bon, toyebi te. Bokechu. Bokechu azosala promotion, azoyemba kutu nzembo ya Innocent na plateau, je te jure. Azosala yango mpo abundisa yango, mpo biso te abundisa te, parce que accepter vraiment. Accepter, parce que Innoss'B eya na nzembo moko ayembi, alobi ke parti moko ayembi, alobi nazonyokama. Nga mwana Goma na na posa ko fêter na ko forme ya combat po violence koboya moto asala abeta concert e ochange eloko moko te. Alors que eza na bapoliticien oyo bavoyageaka, bakenda basoins médicaux na bafrance, na baparis wana na bana na bango. Mona mpe toyebi mpe lisusu bapoliticien oyo bayiba balare, lelo bakenda na bango France sans pour autant badéranger bango. Pourquoi toujours baartiste? Oui, okanga ndule pendant très longtemps, message ekoma, message ekoma, tout le monde akoma focus na mambo ya mboka. Tout le monde akoma politicien. To lelo tokomona bato tout lelo bakomi badéputé, ozomona. C'est-à-dire tout le monde akota na jeu ya makambo yango ya mboka. Mpona 500 kaka place, mais tomoni mpe 5000 personnes bapostule. Donc eza juste mpona kosignaler kaka na bandeko na biso bachange ka forme. Parlement européen ezalaka na Belgique, siège ya ONU ezalaka na États-Unis. Tomoni bapeti na biso, bafaux descendant nde tobengaka bango, bapeti oyo babotami na bafrance kuna, basali marche mpona soutien ya Est, mais bapekisi moto abeta ndule te, babuki eloko te. Ozomona, voilà, c'est-à-dire combat oyo bavieux wana basala, voilà bafruit nango. Yango wana so elamusi bana. Voilà, bafruit nango yango wana. Donc c'est-à-dire bango eloko bazali kobunda ekoki. So baluka sikoyo evanda, etikala lokola mwa eloko moko boye. Tant tozovanda, tobwakela bango bafleur, mais soki sikoyo bakomi na minute oyo balingi te, bazokende, tocontinue kaka bongo. Moi je pense que ekozala mabe, parce que bafanatike mpe ya baartiste wana, soki balingi batomboka, mabe ezala. Voilà, mabe ekozala. Tokomi vraiment na suka émission. Mpo toclore na émission na biso ya mokolo ya lelo, parlons un peu. Tomoni l'artiste Ferre Gola abwaki teaser ya mwa mbui oyo tobengaki Kangi yo. Tomoni Ferre asali clip yango na États-Unis. En tout cas bango to en culotte, nga mpe lelo nalati culotte mpo namoni clip wana. Nayebi te baimpression na yo. Ouais, en tout cas impression na ngai eza vraiment ya kitoko, ya kosepela, ya komona ndenge nini concept déjà ya clip, gondo bala ballon ya basket na terrain ya mwa basket ya moke wana, bazobina. Donc je pense que concept eza bien. Et puis ya mambo obina ti baclip ya badanse ya bagénérique mingi, totena yango vraiment rigueur te, parce que eza nango kobina, bakozwa ye mosusu mwa 4 to 3 cartes. Donc voilà, déjà ezala eloko moko ya bien, mais déjà c'est bon, tozo savourer déjà mwa mbuyi. Eza déjà na baplateforme presque nyonso tout. Audio. Donc, audio. Audio eza déjà na baplateforme streaming tout et puis tout. Donc je pense que tozela kaka nde clip po to ebooste lisusu makambo. Mais tosenga na bagaulois tozala plus nano côté bavidéo, parce que eza na bavidéo oyo toza nango déjà na niveau ya YouTube. Toza na dernière danse et puis toza na ouragan. Toza na ouragan. Donc tosala tout, totala yango et ecumuler ba 1 million, je pense que osala eloko moko. Voilà, tout est bien qui finit bien. Na bandeko tout batali biso, Ferre Gola partage papa malamu. Na apartage baoyo batika na États-Unis, baoyo awa mpe bakei, baoseka kaka. Kasi mais eza stratégie. Naloba yango keno aza papa, ayebi nde nini ya kokabola jeu. Aza médiateur. Omona, aza médiateur, parce que possibilité mpe ezalaki ya kokitisa mpe équipe oyo eza na États-Unis. Baye mpe bake mpe. To mpe baleki mpe mbala moko, possibilité ezali nango. Mais tellement ebeyaki équipe mosusu eza na niveau ya Kine, parce que tobosanaka te bavoyage oyo nde esalaka bamusicien base retrouver. Mwa enveloppe mwa ya kafu. Et puis toa na fin de l'année. Fin de l'année, faut ntango oke baprêtre, bagolo mosusu, ntango bamonaka bango, okabela bango kaka ndenge ezalaka. Yango wana artiste apensaki quand même équipe, azwa équipe ya niveau ya Kine, amemi bango mpe kuna mpo bakotisa mwa eloko ya moke. Voilà, tokomi na biso na suka émission. Na bandeko tout balandi yo, baretenir nini na passage no biso? Oza na ma deux ou trois personnes yosala biso bien. Baretenir kaka ke so bomoni global boyebi ti, donc toyaka mingi wana mpona Ferre. Donc il faut kaka totiaka mayele na artiste, donc tolanda babiloko na ye, tolanda ye na baplateforme nyonso tout ya streaming, totélécharge banzembo, yango nde eza important. Merci na mama na biso ABDZN, merci na Janisi Danchonga Mputu Banga Muchuri, le gourou du temple, hein, Kavutuka, merci na yo, sans oublier ye na bosanaka te. Edo Santa. Très, très, très puissant, Edo Santa. Merci beaucoup. Edo Santa, très, très puissant. Très puissant. Beta biloko Edo Santa. Edo Santa, namoni Ladi Mfumbu, namoni Alain Bilamba, autrement dit Paul Tumba Ilunga, merci beaucoup. Et puis na maman na biso Augustine, ma big salutation côté Bozali. Voilà, tout est bien, qui finit bien, na bandeko tout balandaki biso, merci na bandeko nyonso bazwaki vraiment temps ya kotala biso et place nyonso bozwami. Et puis merci beaucoup na Hervé Bossitampen qui assume la charge de cette chaîne. Merci beaucoup aussi à Narcisse na sima ya caméra, en tout cas na pesi yo bambote. Pourquoi pas ya moto ya motu teti oyo komona ya mo ekendaka, napesi kaka bambote place azwami. Napesi mbote na Margot Mobali Nzambe, napesi mbote na Cordon Kiro Mbengi oyo atali biso. Bandeko nyonso en tout cas bazwaki ntango kotala biso, napesi mpe Enok mbote. Pourquoi pas na bandeko nyonso balandi ngai, Dali Ibula, mama mokonzi, mama na Dalex na Daniel Bébé Star. Merci aussi à Drisha Motomètre Bébé. Il faut pour un plateau, hein. Donc en tout cas plateau Kiro. Omona yango Kiro Mbengi, en tout cas plateau kitoko. Voilà. Bah, félicitations quoi. Voilà. Donc, voilà. Tomonani soki Nzambe azongi nanu te. Play. Check.